balobaki omoni mbisi abandaka kobeba na mutu soki otali na oyo bazo diriger Congo na biso nde maladie eza epa na bango bato bazo diriger Congo nde maladie oyo bazo diriger Congo nde baza na maladie mpona ezoloba boye omoni biso bacongolais toza bavictime epa ya bapoliticien parce que bango nde baza likolo bazo diriger nini Congo na biso mpona nini alobi boye ya liboso soki otali vi na biso eza ya pasi kaka bato bazo se retrouver nde bapoliticien oyo baza ongande intel quel que soit omoni bato bazwi mwa lisanga moko boye ya kodétruire nation na biso mpona intérêt na bango personnel pour le batie mboka na biso ezala avancé nalingi nazwa mwa moke kaka na deuxième nde nakoya kosilisa nyonso ya liboso soki baintellectuel bazali mai oyo epusaki bamibengaki baza baintellectuel basalela yango ozo comprendre soki basaleli yango nde ekopuse kie to sentir kie loi ezali nalingi natuna soki justice eza te awa na Congo est-ce que biso bacongolais tokozala bien te dans na mboka na biso justice eloko liboso zolobela obandaki makambo ya justice ozo comprendre ozongisi pe kaka justice eza bien te biso pe tokozala bien te connaître na biso après connaître nzambe totosa bantoma après kotosa ntoma ozo comprendre ntoma ezoloba ba prophète Kimbangu te Kimbangu te wana za ntoma te wana za politicien oui ata politicien problème eza boye balobaka ke soki moto asali mabako akwei ata la place oyo se retrouver te ata la place asalelaki mabako ozo comprendre soki na régime oyo toye ko se retrouver ke tozomona eloko moko te nde poussé bamusicien baloba nini tosali te parce que tozomona nde eloko te ozo comprendre il fallait bamekana ni kobongisa na mutu oyo kobongisa eza président eza ye moko te biso population te problème eza ya bapoliticien bato oyo bazomanipule biso population eza bapoliticien un grand merci na ba très cher internaute ya chaîne YouTube na biso ya Spiritus oyo ezali chaîne na bino ya sika oyo tokobanda kolobela matali spiritualité tolobaki towelelaka kaka kolesaka nzoto te towelelaka ndepe kolesaka molimo po balobi oyo salamaka na soki otondisi molimo yango nde ko influencer physique na biso vraiment beau s'abonner massivement na chaîne YouTube na biso ya Spiritus un grand merci aussi na ba très cher internaute ya Info Plus oyo la chaîne YouTube na biso o bato déjà ba mesana na biso kolanda biso merci na ba abonné fidèle na biso merci vraiment na ba to nyonso ba like o ba commentaka na ba vidéo na biso sur Info Plus bo kende pe ko s'abonner na Spiritus bo liker pe bo banda ko commenter na Spiritus de na bike to zo beta masolo matali spiritualité pour spiritualité yango nde ezali base ya vie ya mutu yango nde ezali base ya création yango nde ezali base ya makambo ebele tokobetango na imam Hassan Abdul Rahman oyo tolobaki tobeta na ye matali spiritualité na signaler que tozobeta bato ebele bazolobaka mboka na biso Congo ezobonga te peut-être kozala na spiritualité tolandaki bandeko ya imperba nini tosalite bon côté spiritualité peut tout na nini to sala to nini peut to salite yango tolobaki to benga imam to mekana nu kosolola na ye bazolo bamboka ezotambola te sur le plan spirituel bango batali nde tolobaka molimo bakoyi koloba nini na koleka na kopesa ye mbote imam Abdul Rahman mbote Bonne santé. Tout ça bien en Ngolu ya Nzambe, na Ngolu ya Allah tout ça bien alhamdulillah. Tout ça bien en Ngolu ya Nzambe ya Allah. Annonce nangai comprendre il fallait to lobana yo, lelo bato ebele bazoloba mboka na biso Congo, ezotambola malamu te, boye ba musicien ba yembi, bamsu balobi mboka ezotambola te banda mobutu alelaka, bamsu balobi mboka ezotambola te yango yo l'ancien président du régime passé alobaki oyo na kokite ezali kobongola
mentalité ya Zaïro akoma congolais bino bozali banganga ya nzambe bozo affirmer que mbogezo tambola malamu te pour spiritualité za mabe. nalingi na répondre à la question na yo par rapport à ma état spiritualité. Mais au moni problème ezo poussé ki mboka na biso ezala avancer te eza makambo misato. Na makambo misato wana nalingi na loba moko na partie ya liboso ni balé to développer la deuxième partie ou mosusu to aussi sa troisième partie. Maintenant ceux qui otali ndenge toza awa nanu na monde ya liboso nzambe akelaki biso tozala boete. Nzambe akelaki biso na bit. Na biti o nzambe akelaki biso nde ya liboso nzambe alobike wama khalaqatul jinn wal insa illa liya'budun. Nzambe akelaki ba génie na biso batu objectif eza losambo. Mela nata o biso to se retrouver na mokili oyo. Maintenant toye ko se retrouver na Congo, toye komona ke Congo eza mboka oyo ezo avancer bien te. Pour la nini parce que ceux qui ont tali nano kibonzambe nano oyo bite pour ça qui nzambe a créé oyo nation ya Congo ezala bit nango eza losambo nde bite pour ça qui nzambe a créé Congo oyo. Mais là ceux qui totali batu ndenge tosi to komi awa basi babosani bite oyo nzambe a pour ça qui tozala awa to exister awa na mokili babandi ko sala mai oyo etali kaka distraction ya mokili batu babosani to katana mwa mukena tuna batu babosani ndenge nini na Congo batu bazosambela mingi ya imam to bosani ndenge nini koto wana omekana no ko éclaircir poto ebike na Congo batu basambela ka makasi mais yo zolo balelo que batu babosani bit oyo nzamba créer la kibiso bona ni na lobike batu babosani bit oyo nzamba créer la kibiso ceux qui otali na cadre nano ya politique parce que politique ndezo zo Congo nyonso on se comprendre mais là ceux qui totali oyo politique oyo et si e bosani si bosani pilier nango ya liboso oyo politique ya liboso balobike justice nde ezwaka nation elevaka nation mais là ceux qui totali na Congo na biso justice ezate ozo comprendre neti mutu individu azo kende manipuler nation mobimba ozo comprendre parce que batu bazo banga parce que batu bazo na surtout bobangi nde batu bazo banga en même temps que ndenge azo manipuler nation mobimba eza erreur très grave nde liboso yami bale pona lobike batu basi babosani bit oyo pour ça ki nzambe a créé Congo oyo bit nango eza losambo maintenant losambo wana batu bazo sambela te pona nini okopesa nga raison ceux qui total ndenge toza awa na Congo sur 100% toza na 99,9 eza ba chrétien chaque jour basambela ka butu neti moy mais Congo nde pays ya liboso na monde bato badelaka chaque jour. Pour nani balelaka parce que basi babosani bit on nzambe akelaki Congo oyo nzambe akelaki yango na bit nango za wa makhala katol jinn wal insa illa li'abudu nzambe akelaki nation oyo Congo objectif nango za losambo mena ole basambela ndenge sengili babandi ko sala na makanisi na bango nakope so exemple ceux qui totali mai oyo pour ça qui nzambe a maudire Adam parce que aboyaki koto sa volonté na ye ceux qui ekotali ndenge nzambe a maudira ki peuple ya Noé pona ni bato baboyaki kondima parole na ye na oyo yaki na monoko ya Noé ceux qui ekotali neni Lot oyebi Lot memema na tamasumu oyo exagéraki nde ekeki ko pousser nzambe atinda ba ange ba maudire ba silisa nation wana Lot. Mais même na ndenge toza awa na monde omoni effet kaka koloba ke Jésus azanzambe eza maloba moko oyo ezo peser liboso nzambe koleka biloko nyonso na mokili oyo tomona kake epezaka wana selon bino ba musulman selon biso selon Bible pe Bible pe ezoloba wana tozokoma selon Coran selon tozokoma na ba debebele ya imam ba to ba olanda biso ba osepela te boni puna ya lobi batu ba toyebi ke Jésus nde nzambe batu ba yebi ke Jésus nde sauveur batu ba yebi ke eloba mara ebele vraiment Jésus azanzambe pona lokuta ba pasteur mais pona réalité ya Bible Jésus azanzambe te nde liboso yami balé ceux qui toye kotala bien
même Jésus atangisa ki l'amour du prochain ce qui est que azanzambe na maloba oya ba chrétien ndenge balobaka ce qui Jésus azanzambe. Bon, comment expliquer l'amour du prochain ça pas na bangote? Pona nini ce qui Jésus azanzambe ndenge toza awa na Congo na biso sur 100% toza na 99,9 eza ba chrétien o ba sambelaka chaque jour Jésus azanzambe. Ce qui totali na présidence président aza chrétien aza musulman te. Ceux qui ont le premier ministre aza chrétien, ceux qui ont le président sénat aza chrétien, président assemblée nationale aza chrétien, ceux qui ont le sénat yanini seni aza chrétien. Otali ba plus généreux o bazo diriger mboka na biso o baza ba chrétien mais koza ata elo comment côté ils ont changé. En même temps que Jésus a qui na l'amour du prochain, na o l'amour du prochain Jésus a qui na yango. Bazo ba ko pratiquer yango parce que baza ya Jésus te baza nzambe te. Ozo on peut bazo landa Jésus te. Batu o bazo landa Jésus et ça biso ba musulman. Na lingi na pesa yo exemple pe on dimange et on azolo ba keza solo. Ce qui total na monde autant dans le pays islamique na pays laïque. Eza pays nini o ezo avancé par rapport au pays mususu. Mais na koloba ke ceux qui lobi que Jésus azanzambe. Ceux qui ok kuna à Jérusalem, koza ata veni mon côté o ezo formé ka bato bazo so comportement Jésus ezate. Mais ceux qui ont été biso ba musulman tozo ndimake prophète Muhammad azanzambe te azan prophète nzambe mais ozo mona mec mobimba koza la ka église te. Pe mec bazo zwande Coran maloba nzambe ndeza neti constitution na bango. Mais ceux qui ont à Jérusalem Bible bazo considérer en côté. Ceux qui ont en Italie, baza bato baza na bolingote, bazo le baké l'amour du prochain o bazo salela yangote. Ceux qui ont allé na Congo na biso oyo, surtout na Congo. Eza avancé parce que ba chrétien de bazo détruire mboka oyo. Na kotu na yo ceux qui bolingo ezalaki, ceux qui est comme dimanche, des jour o bango basambelaka. Muto aleki église oyo bazo sambela Jésus nzambe aleki yango akeye église wana. Akeye ko luka oyo azolinga. Mais comment expliquer oh Jésus Nzambe, oh Jésus Nzambe, oh Jésus Nzambe bazo le ba église ba église on a nyoso zo ki ndika place ya poni. Netinga musulman. Ceux qui vendredi comme une ère à l'Osambo na ko pona panga mosquée na ko kota n'importe quelle mosquée na ko sambela la ngai. Eza contraire na bande kona biso. Maintenant naza kuna te na lingina répondre na question oh lobi ki eloko nini o ezo pousser que Congo est à l'avancée parce que balobaki omoni mbisi abandaka kobeba na mutu soki otali na oyo bazo diriger Congo na biso nde maladie eza epa na bango bato bazo diriger Congo nde maladie oyo bazo diriger Congo nde baza na maladie mpona ezoloba boye omoni biso bakongolais toza bavictime epa ya bapoliticien parce que bango nde baza likolo bazo diriger nini Congo na biso mpona nini alobi boye ya liboso ceux qui ont les vies na biso eza ya pasi kaka bato bazo se retrouver nde ba politicien o baza on gande intel quel que soit au monde bato bazui moi lisanga moko boya ko détruire nation na biso pona ba intérêt na bango personnel na ko peso exemple eloko nini oyo posaki ke Mobutu alela parce que spiritualité ezala qui fonctionne te na mboka na biso qui bonzambe ezala ki te nde posaki alela nde liboso ya mibale ceux qui ont Kabila le père azala ki musulman azala ki combien des ans azala ki anine azala ki vie sociale mais toi bato yeba ki était que non bato nde ba yeba ki te mais biso toyebi ki azala ki musulman na eloko epoussé que Kabila zo échec parce que abimi na idéologie ya papa na ye kozala musulman abandi ko appuyer ba mususu baza ba musulman tende o ya abandi ko appuyer abandi ko soutenir le londe babalukeli olatika la idéologie ya papa na o asala ki kaka et ça qui a des anté vie sociale et fanda ki nango pour asala ki musulman pour asala ki musulman selon ba propos na yo propos te même ta président o ya sortant Joseph Kabila yebi ke papa na asala ki musulman non tolobi vie sociale et ozolo bezala ki stable pour y asala ki musulman pour asala ki musulman parce que abana ko salela o esengele salema ya imam nazo zonga mwa muke na zelaki oloba pona tuna yo mutuna olobi que le président de la République azali chrétien président assemblée opesi par exemple belé nini ozo pekisa bino ba musulman bino pe boko ta na affaire politique poto yo kaka que
ba musulman ba lingaka politique te na ba mosquée ba pekisaka bino matali politique bazo pekisa te na mboka po ba bike Congo ezali laïque biso ba musulman tozo boya politique te mais eza politique ya libanda ndezo pousser que ba musulman bazala avancer te politique ya libanda oui pona ya zolo ba boye soki otali na colonisation na biso ya Congo bato bazalaki ba premier occupant ya Congo bazalaki ba musulman soki otali historiquement parlant bazalaki ba belge te nde bato bazobosana Congo o ezalaki ya ba musulman soki otali historiquement parlant ba arabe bayaki awa na Congo bafandaki 10 ans. Est-ce que vous comprenez que bafandaki 10 ans pe bango bayaki na empire islamique di Manyema nde barabe wana bayaki bafandaki nango awa na Congo basalaki précisément bazalaki na est basalaki nini pona Congo basalaki ba réaction ebele pona Congo mais bato bayaki ko détruire yango bazalaki ba belge nde ba détruire ki ba bien nyonso barabe pona nini bango bazwa Congo oyo ozo comprendre ce qui otali bien jour mosusu tokoya ko décortiquer et comment qui islam et comment qui ndenge nini awa na Congo na baliaki ko détruire yango ndenge nini tokoya ko démontrer bino noir sur blanc na oyo pour ça que banda ta wana ti jusqu'à aujourd'hui évolution ezate awa na Congo mutu ali ayaki na moi forme ya Congo muke aza nini aza Laurent Désiré Kabila parce que azalaki na souci ya peuple nano vous comprenez azalaki na souci ya peuple ya imam selon ba propos na yo ezali que pombo kana biso e décoller mutu e fois dirigeant e fois zaka musulman to yango wana mabe oyo elata mboka onde to lobaka botutu ezwa mboka ezali po ba président o balekaka baza ba musulman te au moins le problème za nini nazolo bateke po président za la musulman te nazolo ba pe au moins ndenge toza ana mboka ba intellectuel bazate pona ya zoloba ba intellectuel na Congo bazate oui zela na tozana ba mina professeur ba docteur pona ya zoloba bongo intellectuel ezola kisanini yo okotanga mai o tangi osalela yango te est-ce que oza intellectuel mai o tangi ozosalela yango te ezola kisanini est-ce que rôle nango eza nini oya kotanga ezola kisaki ozosalela eloko te batu nyonso bazosala gouvernement total nano bazokende koloba o te Kabila tanga kité mais ceux qui ont entourage na est-ce que bazaki akotanga te bon eloko nini ezo pousser que Congo ezala change ezo changement te bazaki ba docteur bazaki pembeni na mais pona nini e bazwaki changement te parce que babandaki kosalela yango te o batangaki bazosala pona intérêt ya mutu memema erreur oyo Kabila azalaki na ngonde Félix pe azu yango ozo comprendre changement ekozwa wapi wapi mais oleta Kabila tikala kala position oyo kolobaki papa na azalaki musulman ye pa azala musulman abanda kosalela oyo esengeli na islam abimi na abandi kokota bilo na ma oyo abandi kokota banzela oyo eza ezopesa nzambe kanda omoni nzambe ndenge azoloba katikati ya Coran Nzambe avant ça les locaux apesaka ba avertisseur bazokende kotalisa bato réalité Nzambe akosala nini ozo comprendre ce qui total Nzambe azoloba ke qul Nzambe azoloba katikati ya Coran lobike qul ati'u Allah wa rasula fa inna Allah la yuhibbul kafirin Nzambe lobike qul ati'u Allah wa ati'u Rasul bobanga Nzambe ozo comprendre bobanga Nzambe pe boto santoma ati'u ozo comprendre bobanga Nzambe pe boto santoma kobanga Nzambe ezolakisa nini kobanga Nzambe ezolakisa kosalela o Nzambe azosepela na yango nde omoni Nzambe akitisaki 10 commandements na temps ya Moïse ozo comprendre na 10 commandements eza obligatoire mutu asalela yango mais ce qui total na constitution nano bazo salela yango te est-ce que mboka kozala changement ndenge nini na kopeso ya exemple muken na moi forme o Kabila le père yaki na yango atikaki moi vie sociale bien bazo comprendre mais na mona na ye ole atika la kana idéologie wana azu idéologie ba occident bazo comprendre après kozo idéologie ba occident ba manipuler aye komona afongoli miso boye trop tard bazo comprendre aye kolela oh nazaki na ba conseiller bien te soki nazoki ata 10 obosani ke papa na yo azaki nde na ba musulman pembeni na
Vous comprenez? Oh, bazaki neti banini basage. Oh, bazaki pembeni papa na bazaki ba musulman. Vous comprenez? Nde eyaki ko pousser Kabila alela ke azwaki 10 personnes, 15 personnes te oya bien. Parce que bango nyoso pe baza ba chrétien. Est-ce que azwaki ba musulman? Azwaki ba musulman te? Le changement ya mboka oyo pona yo nazomona. Pona ngeza boye. Donc il faut ba musulman ba kota na chose publique. Problème za nini? To ezana eloko moko boyo il faut congolais à sala. Mboka e décoller, mboka e avancer. Pona koloba ki sila. Omoni pona koloba ki mboka na biso ezala avancer. Na lingina zo mwa mkeka kana deuxième nde na koya ko silisa nyoso. Ya liboso soki ba intellectuel bazali. Mais oye pour ça qui baza ba mibenga ke baza ba intellectuel ba salela yango. Vous comprenez? Soki ba saleli yango nde ko pousser ki to sentir que loi ezali. Na lingi na tuna mais soki justice ezate wana Congo, est-ce que biso ba congolais tokozala bien? Tokozala bien te. Dans la mboka na biso justice eloko liboso zo lobela bandaki makamba justice. Vous comprenez? Justice eza bien te, biso pe tokozala bien te. Omoni na moi grâce ezali toza moi bien parce que justice ezali soki muto asali mabe bakangi ye. Vous comprenez? Mais soki ezaki bango pe bazo tosa ndenge na présidence nanu kuna kaka na mutu soki bazo tosa o ba peuple ezo tosa yango. Omoni ki Congo ikozwa changement. On est à tosa yango te. Après bango kozanga ko tosa nde bazo kende kaka ba manipuler Congo ba détruire biso ba congolais ba ke libanda ba sekina ba mindele ba mundele azo kosa nde azo sala ne azo pesa nde munoko kaka ko sekame na katikati boyo azo makio aza zoba bazo sala biso sin question nango ozala batebele pe balobaka babi mboka na biso pour changer to se référer na boindo to se référer na prophète Kimbangu yoko koloba nini po kobungisa ba originalité na biso yango wana pe osala ke mboka na biso et décoller malamu te eza ndenge wana te problème est très important ya liboso ati Allah ati rasul to banga nzambe pe to santoma mai nyos onzambe azoloba azo recommander biso na munoko bantoma to landela yango to salela yango. Vous comprenez? Mais soki tozo salela yango ndé ko pousser que muto azala ki bobangi nzambe wana ta comme kuna azo respecter constitution. Mais soki bobangi wana ezate est-ce qu'il a respecter ndenge nini? Est-ce que comprendre nga très bien? Ndé ezo pousser que bato baza libanda ndé bazo manipuler. Vous comprenez? Eza neti ba président africain bazaka neti dame. Le monde dame ezalaka ba pied wana ndé ba président mais bato bazaka ndé ba mindele. Est-ce que comprendre nga très bien? Bazo manipuler nde bango boye piu bazo hein maintenant bazo bosana ke biso pe tozo talela bango na mai o biso tozo zela o ba premier train ki biso bazo salela yango est-ce que toko sepela na bango bon na lingi na tuna na temps ya Kabila moi tozala ki moi bien bazo comprendre tozala ki bien mais na temps oyo eloko nini ofati ya sali nani tolo bato bimisala sentiment état de droit ya zo salela yango IGF yango wana ezokanga bato soki okoti ya profondeur azosalela yango te na mai oyo ezopouse ke Kabila peuple congolais eyina ye toyinaki mpona kosalela constitution te ozo comprendre nde pusaki ke peuple eyina Kabila mais sur 100% Kabila azalaki abandaki kobongisa muke mais na régime tozosala nde nyonso ekufi donc nyonso koloba na yo ezali il faut to reconnaître nzambe to reconnaître maye oyo to reconnaître bantoma to reconnaître na nzambe mboka na biso après reconnaître nzambe to tosa bantoma après ko tosa ntoma ozo comprendre ntoma bantoma ezolo ba prophète Kimbangu te Kimbangu te wana za ntoma te wana za politicien oui ata politicien Kimbangu za politicien. Oui, soki tokoti ata historiquement parler ezoloba est-ce azaki prophète wapi prophète wapi ye mta sauvaki Congo ye po Congo lelo ebonga babiso to reconnaître ye nde mboka na biso makambo kotambola ye nda sauvaki Congo ye nde mutu bango abundi pona mboka oyo soki politicien aye ko sauver nation ndezolakisaki akomi prophète ya Nzambe. Répondre à nan. A sauver qui na cadre politique, a sauver qui na cadre spiritualité. Et ça le kuta ezaka au moins problème zanini.
mindele nde basala ki vision wana koloba ke moment moko ekozala ka boye to sala boye po eza bord na bango Congo eza bord eza eloko mindele Congo eza bord mindele eza bord mindele bon comprendre ba propos ya moto esangaka kaye moko toza na imam bord mindele toza na imam Hassan oyo aza invité na biso to yambi lelo botala vraiment toza na moi butu tozue moi entretien ya mingi vraiment te tokozwa tan ya kosolola na ye ba suggestion na bino ba commentaire na bino bopesa yango toza na numéro mosusu ba numéro ezali o tokosolola na ye vraiment eza ebele tosolola na ye makambo vraiment ebisi bino ke non bozala scotché bozala branché scotché cimenté na Spiritus et puis na Info Plus bolanda imam azana masolo ebele tokobeta na ye na ba numéro mosusu imam mpona lelo oyo bato ba retenir nini soki okopesa moi problème eza boye synthèse moi mokie par rapport au to sololi problème eza boye balobaka ke soki moto asali mabako akwei ata la place où se retrouver ata la place où salela ki mabako vous comprendre soki na régime oyo to ko se retrouver ke tozo mona eloko moko te de pousser ba musicien baloba nini to sali parce que tozo mona nde eloko te vous comprendre il fallait ba mekana ko bongisa na mutu oya ko bongisa ça président eza ya moko te biso population te problème eza ya ba politicien bato bazo manipuler biso population eza ba politicien au monde biso ba politicien biso ba peuple toza ba victime ya liboso ba politicien bazo kosa biso vous comprendre après ko kosa biso toke ko marche nata kuna wakende kuna na marche kuna ye kuna na ndako na yaza na ba jeep aza bien mais yo ke ko bima kuna pour babeti masasi yo okufi victime mais yaza kuna bako protéger ata bitumba bimana kabino kaka nde bako to protéger un tel mais o mususu nde bako protéger te aza mutote aza na makila te au moins ki victime ya liboso yami bale to sa ba victime na vie sociale ezate na Congo yami sa to banini ba politicien na biso bazo respecter te maloba na bango o balobaka avant baza la place wana bazali en même temps que bazo bosana ke soki ozui grâce ozui moi pouvoir moko ko bosana te jour oyo kobima quand ningo koti pouf bapesi yo pouvoir pe kanisa jour kobima nde yaki ko pesa makabila moi grâce moke Joseph Kabila zoki moi grâce ya kolobaki akanisa kobima na ngai kozala ndenge atiki na ozo comprendre aza mon idéologie wana eza idéologie ya papa na ye azalaki na ngome ata ndenge ya sondoli ba musulman wana etali moko na nzambe na mais ce qui alinga ya pratiquer Kabila na alinga ki azo Congo a changer yango koleka ba président nyonso mais ata président Fachi azana étoile wana mais entourage na ye de baza eza problème ba kolanda yo soki abongisi et Congo ekozala ngo calme ba kolanda yo première fois au promettre bango nini na ipsi bango ke tokozwa batan ya kosolola na mwa biso ndenge toza awa na makambo oyo etali spiritualité tokosala tout et tout tokobimisa solution Congo ezwa changement parce que biso ndenge toza awa nani oyo alingaka te azala mobola nani bo pays nini oyo ilingaka bazala ba pauvre pays nini biso to ata ba président biso bazaka posa ko bongisa Congo oyo mena idéologie ba mindele nde bazo manipuler bango tala net opposition na majorité mena ba mindele bazo mo soki muto o a majorité lingi ya bongisa ba mindele ba benga opposition sala boye mais ce que bi réalité o Kabila lingi ka sala Congo lingi ka sala kitoko ka opposition de ba sala ki bongo même mata idéologie Fatia Zadango azana idéologie ko bimisa Congo na style o ezalaki nango ezala na style moko ya bien mais na idéologie o ba mindele bazo sala bulu wana ndezo pousser ke Congo oyo makanisi Fatia Zadango ekosala mate pona nini pona idéologie ya ba mindele mais ce qui tozo ini parce que Nzambe alobi ke watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu Nzambe alobi ke union fait la force à la lisanga toka bwana te quel que soit yo za muto opposition ngala za muto ya nini ya majorité to sala ndenge nini Congo na biso ezala avancer bazo comprendre bango bazalaka kuna te bazo maka intérêt na bango na ndenge mindele ezokosa bango soki osali botoko sala yo boy ozo comprendre mais en même temps que bazo bosana ke mutu Nzambe nde apesa ka pouvoir et pas ya mutu mais na koyebiso
Fachi ndenge ableke wa président azalaki na négociation nini o ezalaki ya libanda ya bamindele ezaka biso moko te. Mais comment expliquer oyo ba politicien na biso ba majorité na ba opposition comment expliquer kolobaki to sala pona Congo na biso omoni ka biso moko nde toza bineme ya pays na biso en même temps que tozola oh ba Rwandais basali boye batu o bazo pesa ba Rwandais ba opportunité ezaka biso moko kaka. Oui. Vraiment, vous comprenez invité Nabiso, vraiment, nous remercier Bino, Baïnyo Sobo Rolanda Biso, vous s'abonner massivement, Tozo, Tokutani na numéro Moussou, na Imam Hassan Abdul Rahman, vraiment, Bandina Biso. Pour continuer na ba numéro Moussou imam te remercie yo étant que invité na biso vraiment to pesatan natandenge balobaka to zabutu to kozwa baton ya kosolo la mingi na moi te remercie vraiment to kutani na numéro Moussou